casting na bande konya sur internet ou esa émission na bino bande kobo sunanga. Veut dire que te lobe la forme te pota kité te lobe ki me volanté on onté. Ce que te do démarrer émission bande kobo sunanga. Volanté solo o autant sa façon on titache a yeli bino le. Naza journaliste et naza artiste et comédien. Ezali solo mon vrai ba betela kinango na linga ki na tiamo na pièce na moni ke soki na tieke mon na pièce et linga ki ebenda mulai ya mona yo ko bete yango pour na eza histoire mon vrai pour na pande ko bosu na moninga na bino mwasi na problème oyo aye na ngope akwezi et pa ya ton sa kansonge on titache émission oeza histoire vraie veut dire que ba constitue eza histoire o salami o est passé. C'est pour cela que nous avons vu la vie moyenne et que nous avons vu la et pas la tous ces cassons ont dit que bande konanga y a internet bande konanga y a photo ce qui émission au quotidien veut dire que vous prenez ça téléphone et bino numéro au esa devant écran beaucoup bien nanga vous pensez nanga idée comment tu copies costa là vous pensez nanga bah comme ni selon la bise y a les lots esa boy esa maman mon con a combo mixa. Na papa moko na komo deep. Maman wana za ki bolingo na mbali na ye. Ba nyoko ami tellement na mbali na ye. Eyo sa ki maman wana komi na zemi. Eyo sa ki maman boti mwana. Mbali ni pe wi aza ki na kin. Eyo sa la ke mbali na ye papa na bango te kilopango. Atindi mbali ni na poto. Mbali ala ki mwasi. Abi mwasi na ngai na ki koluka. Oui, na tiko na mwana mukie. Bate la confiance au mala za la mwana yo. Kolinga te, ko beta mitu ba iba itenga na za mobali na yo na kiko luka. Mama pesika za la kesa la kie pasi. Papa kendi, atike na mwana moko mukie. Bate ba konsole, babi no mama, a kiko luke la yo fi. Tema la confiance au baza ki na mwana mama na papa. Mama pesi papa akor, a kiko luka yo. Et le ki mi kolo. Famille mobile, bako mi konyo ko la mama. Wana papa na la koto. Bako mi konyo ko la mama. Bako mi konyo ko la mama. Mama moni mwa iti atonge pa famille na ye. Liya ye ya mobali na ye a peti gazo na mama wana. Abina ye toko tala soki mwana yuza ko bala yo. Siya! Yuza mto ko bala te a fini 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 mama wana. Mama wana sa liye pas. Et si lui on a été ma cotine en denga molini, mon balaki a qui pas ka maman te, a benga ka maman te, a solo la pana mouan a te, maman din zambé nanga, ou ni kambou. Et le ki mi kolon li sous, mon balaki a cotine nan bongo, a lobi bope sa mouan si nanga, ba zoum bongo an, nan abi lamba, nan abi nyoko, mon balaki a tinda ki basi. Et vandi mi kolon, mi kolon, mi kolon, maman a komo na pelle. Ayambi mobali na ye. Natinde la ki obo e ba solo le tenki mobali mama zoni sou sou konfiyans o mobali ala kaki ye. Mama boko li mwana, boko li mwana, boko li mwana, mwana komi na aji ya 18 an. Mobali a benga ka mama te. Mobali a sali 12 an na koto. A benga ka li sou sou mama te. Mwana di a soufri na mwana, ya soufri na mwana ye. Ti mobali a ko benga, alobi non ki a wanga na sunga yo. Il faut moi na na ngai a kende pa ba para na ngai mama lobi ah you pour nous sunga nous sunga moi no tangi se ba classe il faut moi na a kende pa ba para na yo mama tangi sa moi ni ko banda maternel ti moi na vu examen d'état mama tala dina na mbo mo ngwa ti tete a ti di moi na e ba ya belle famille conseiller li moi na ba lingi te ke moi na na ye a solo la na papa na bango. Je suis traité moi dans la vie mon compliqué. Je suis traité comme papa, moi, mon boulot, moi, dans l'oyenge, moi, dans l'oyenge, à tout bébé, ça va. Et si comme moi, je suis papa, je connais la chaîne finissante. Na ba jeune fini ça toi na babande ko linga mwana wana mon côté babande ko linga kaka mi ba ko kone mo ko propre o aboti papa na ye. Komisi mkokone loko la mbanda na ye. Abi yoza kokona nga teba kokona nga bango yo mibale. Abengi mwana ya kosti makambu. Mwana ya ye lomo asundoli mwana.
akipaka mwana te abengaka mwana te eloko moko ti mwana yo otala bino okokofanda te naonioka mabeni mama mama yaka kozwanga na okoka te naonioka mabi kangaka mutema kanga mutema suza klase mwana ka bando otanga yoya kutema ndamunia amoni eloko akosala eza te abi nzambe nasali nini ata papa tindi mbongo argent de poche fu bayekaka mwana yaka na ntongo adokito neneke yaka babese mifra akominaka ye neneke bapese mifra akominaka ye mwana sufre mwana komilokwa e alobi mama na kokoka te mama abi kanga motema ozwa kanga motema osisa klase na yo kanga motema mwana na bininoka bato aveni babengi mwana nabi mama okoki kokendela famiya mama na yo te luka esika ozozala pongi oza bienke esika ozoli oza na ekimia te batata basi nde bakomi koswani te ayo bakomi kopesa papa bomba rapport ya mabe mwana mobulu mwana boye le contrake ya ye bango nde bana na bango baza mobulu mwana ye koluka eeki akimi na ye koyeba mama abi mama namoni eloko kosala te mwana ke kokota te ya tre appel estoni pa papa na ye kuna mwana na akoki te ya tre kindume ye makasi mwana vanakabe papa abengaka ete papa abengi yo komi kosala teatre teatre bantumba teatre bato batanga te nasukoli maboko na nga loko yoponi vi wana nakotikala kobenga o te ate eloko nango kolozi mwana ngambe koexplike papa papa kati telefone famille gagne famille elobi ke mwana ke kose distraire mwana keesika basente ye mwana ke akoti vi moko ya bandumba bakomi opesa bakonse tikatika mwana bitika papa wana oyo alakaki mwasi na ye akozoka abosani mama wana atiki mama wana na mwana ye mama baniokwami na mwana ye mama basufre na mwana ye lifale mama wana asepela me nayebi ke ekosala bino mpasi na eloko ekomelaki mwana wana oyo basufraki na mama na ye ya solo yo moto oyokaka mpasi yo moto okokaka kosuporte mpasi te kotala te baoyo bokokaka kosuporte mpasi botala eloko oyo ekomelaki mwana ya mama wana
Ainsi dit l'Éternel, c'est la parole de Dieu. N'ose plus mon frère, l'amour n'a pas d'insulte, n'y arrive pas mon frère. Libala, Libala. Jamais les lots. Oko kota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale. Oke no mona ba makaku ba sangani to ba antilope. Otu na bango nini ono to yena libala ya ndeko na biso gorille. Te jamais. Libala ekelami pona mutu, wa kelami ne lilingi na zambe. Lokola yoko za boyoka ngai mepona ni amate. Kuna ba niyamande, ekobo, bangoba bifaka na ekobo. Jamais niyama kwa pesa doti. Ya mwenye na yeto ngulu wa kuna pesa doti na njili. Kuna mwasi na ye, kususu ngulu wa zana njili. Kuna alongo wa bandante. Ya solo nzambe, atika kaba oya yeti. Mutu nyoso ozana ide. Ya kwa pesa, mbenga na nilera oyu. Opi buzana maloba ya kwa bakisa. À propos de l'émission, Bobenga, Bolo. Achira Mikono, Achira M22, Achira Kim.